maboko na biso mpona mokonzi monene. Misalisa totelema. Misalisa ata ozala makasi ya kotelema te. Misalisa tosala nini? Nkolo monene. Toye epai na yo nzambe na nguya nyonso. Tomiyeli te yo mutu obengi biso. Obengi biso pamba te. Mbela na yo eza na tina. Mutu nyonso aloba eza na tina. Eza na tina. Beta maboko loba eza na tina. Eza na tina. Papa obengi biso pamba te. Obengaka mibali, obengaka basi, obengaka bilenge na bana mike, omezana kobenga na bamibange nyonso na tina. Ozali bule kasi biso bayokela tokweyaka na masumu. Nayebi te mobali nini, mwasi nini oyo asepelisi yo te na ntongo ya lelo nsima ya kotambola na masumu aye kosangana na biso. Yo ozali mosantu oyokelaka bana na yo mawa yango lisanga tolobi ete papa yokela biso mawa. Papa yokela biso mawa. Tolobi ete tobandela papa yokela biso mawa. Papa yokela biso mawa. Na nzela ya mawa na yo nayebi ete nyonso okani kosalela biso na ntongo ya lelo ezokokisama. Lisanga toloba ezokokisama. Ezokokisama. Tobeta maboko toloba ezokokisama. Ezokokisama. Tomatisani bongo toloba ezokokisama. Ezokokisama. Kumisama mpe sanzolama nzambe na nguya nyonso. Pamba te awa babeli nyonso yo ozali kobekisa bango. Oyo azalaki kolela na kuku mpo moto ayeba te yo oyokaki kolela na ye. Moko na moko kolandisa baposa oza na nyonso. Papa oza na nyonso mpona kosilisa baposa na biso. Obatani malamu kaka yo, molongisi ya bana na bato kaka yo, mopamboli ya kofuluka kaka yo. Tika ete na maboko pe milolo tosepelisa yo. Na maboko pe milolo tonekola nkoko. Na maboko pe milolo ozalazala kati na biso. Nzambe na nguya nyonso bambusama ya biso, bambusama ya biso ya oyo azali kolela. Pesa yango na mwasi oyo na mobali oyo papa pesa yango obesela koyoka, obesela
Atoloba etika. Etika. Epima. Epima. Etika. Etika. Epima. Epima. Au nom de merci Jésus. Matondo Nkolo. Merci Seigneur. Matondo Mokonzi. Batangela biso liloba. Na mkanda ya Esaïe chapitre 45. Oh, sois cœur de proteste ça. Esaïe 45 du 1er au 6e verset. Isaya mokapona tukumine na mitano molongwa ya mbokosuka na molongwa motoba. Nous lisons ainsi en nom puissant de Jésus-Christ. Ainsi parle l'Éternel à son roi, à Cyrus, qu'il tient par la main, pour terrasser les nations devant lui, et pour relâcher la ceinture des rois, pour lui ouvrir les portes, afin qu'elles ne soient plus fermées. Je marcherai devant toi, j'aplanirai les chemins, mon Dieu, je romprai les portes d'airain, et je briserai les verrous de fer. Je te donnerai des trésors cachés, de richesses enfouies, afin que tu saches que je suis l'Éternel qui t'appelle par ton nom, le Dieu d'Israël. Pour l'amour de mon serviteur Jacob et d'Israël mon élu, je t'ai appelé par ton nom. Je t'ai appelé avec bienveillance, avant que tu me connusses. Je suis l'Éternel, il n'y en a point d'autre. Hors moi, il n'y a point de Dieu. Je t'ai saint avant que tu me connusses. C'est afin que l'on sache, du soleil levant au soleil couchant, que hors moi, il n'y a point de Dieu. Je suis l'Éternel et il n'y a point d'autre. Amen. Totangi boye na kombo na Yesu Kristo. Yahweh alobi boye na siri. Moto oyo ye apona. Na koteli yo polo nga bikolo. Woko isaba konsi pe obotola bingumba. Ata ekuke moko te kotikala ya kokangama. Ngai moko na kotambola liboso na yo. Na kolongola mabaku nyonso oyo ezali na nzela. Na kobuka baporte ya bronze pe bibende oyo bakangelaka yango. Na kopesa yo bomengo nyonso oyo bakunda na mabele pe biloko ya talo oyo babomba malamu. Boye okoyeba ete ezali ngai Yawe, Nzambe ya Israel, moto nazali kobenga yo na kombo na yo. Ezali pona mosali na ngai Israel, ekolo oyo napona. Nde nabengi yo na kombo na yo. Nasi naponi yo atako oyebi ngai te. Ya solo, ngai moto nazali Yawe. Nzambe mosusu azali te kobele ngai. Nzambe mosusu azali te ata oyebi ngai te. Napesi yo mosala. Boye, banda na epai moyebi maka, tina epai elalaka. Bakoyeba ete Nzambe mosusu azali te. Bobele ngai, ngai nazali Yawe. Tolobi amen. Réaction na yo yango te.
bakisa maboko na mololo te moto balobeli eza yo moto yawe nzambe alobeli eza yo maloba wana ya moto mosusu te batindeli yo Qui peut dire avec nous Amen? Amen. Aujourd'hui c'est un grand jour. Même si beaucoup l'ignorent, mais je suis dans l'obligation de témoigner ma gratitude, ma reconnaissance envers le Seigneur. Pour sa décision imposée à un homme. Imposé. Un homme du nom de Mutombo Lumulwa Kane, le père des témoins du Christ. Un homme qui avait compris que la volonté de Dieu lui était imposée. Un homme qui avait accepté d'obéir à la volonté du Seigneur sans contestation. Un homme qui se donna au travail jour et nuit pour que la volonté de Dieu de nous rassembler dans la grande famille des témoins du Christ s'accomplisse. Que Dieu soit béni à cause de cet homme. Car c'est par lui que nous sommes nés. Soki aboyaka kotosa mongongo na yawe nzambe mpona kofongola paroisse oyo mbele na yo nga na yo toyebani te tokozongela yango mais message tozopesa na ntongo ya lelo moboko nango ezali botosi nini botosi tobandela nini botosi nakoyebisa yo makambo ebele mais etongami likolo ya botosi. Jésus libère, Jésus libère, Jésus libère, nous le disons. Yesu akokambola tokoloba yango. Il libère de tout. Akokambola na nyonso par sa grâce. Na ngolu na ye. Mais il y a un lien qui retient presque tout le monde. Mais ezali na singa moko oye kokanga bato nyonso.
le lien de la pauvreté. Singa ya mobola. Ça lie tellement les gens que celui qui a reçu une ou deux choses croit avoir tout eu. Eliko kamba bato na molongo ya boye moto ya sui ateloko moko to mibale akobanzete asi akoki. Quand tu comme capitaine na choto biti. Eloko moko zui to mibale. Heba mulongo loela masanka luka mahaluka. Yo balengeli yo mapamboli mokama likolo amo. Tu n'es qu'à deux. Ozaka kana mibale. Et tu te comportes comme si tu avais déjà tout reçu de Dieu. C'est l'esprit de pauvreté. Jésus nous libère de tout, même de la pauvreté. Il n'y a que Jésus seul qui peut nous libérer de ça. Il peut nous libérer de ça si nous obéissons à la parole de son Père, l'Éternel Dieu. Si nous n'obéissons pas, nous allons chanter, on va danser, on va crier. Nous allons crier à la prospérité, à la bénédiction, à ceci, à cela. Nos cris vont rester vains, vides de sens. Et nous allons continuer à souffrir, à nous haïr les uns les autres, comme si Dieu était injuste. Or, Dieu n'a jamais été injuste. Ce matin, quiconque se décidera de faire ou d'obéir à la volonté de Dieu, Dieu lui-même lui tient la main. Si tu acceptes résolument d'obéir à la volonté de Dieu, lui-même te tient la main. Et il te libère de la pauvreté au nom de Jésus-Christ. Beta maboko no va être libéré, libéré. Libéré, libéré. Maboko yo kana libéré, libéré. Libéré, libéré. Ya yo eso yo kana te libéré, libéré. Libéré, libéré. Baptiste Mungomo libéré, libéré. Libéré, libéré. Au nom de Jésus. Oué mouy tabac, bidibi enzek. Sokyo nimi ekosale. Bon aludi wenzeki pasteur to. Pwito yako sala mobate lipatete. Pasteur mwambi udi wamba. Mobate lipate mokambi akoloba. Oué udi umfo udi mwambi wamba. Yo mutoko yoka o mokambi akoloba. Itaba mwakwenze mudi mwambi wamba. Nimako sala o mokambi akoloba. How do you know that you mwambi wamba de ucheza? Na tambo kuna ndo mokambi akoloba pe osali. Mukwenze di wapi di mwambi wamba? Na kosalela ya makambo mokambi akoloba. Udi ukwenze la mudi mwambi wamba? Okay. Uya kosalela yo nenge mokambi akoloba. Nzambi wabukolo bos. Zambe ya bokasi bonso. Kena ukonka ningu dikudi abaduma ningu dikudi abakajibwa kwenze itu. Akotuna te uya zalo boka mwasito mobali pona eko sala te. Na shaba ni bakumanye ni uvumwenji wa malumabi. Ataba toba eba kiete uzamo sali mabe. Bashala bala ma preuve. Batikali na bilembo. Ya ne mwakenza inu.
ete ndenge asalaka boye sa vie ne marchera pas. bomoi na ye kosimba te Bomoni nzambe ubengisha ba. lokola nzambe akolongisa bato Ni mashale ni breve ya bwaye. bakotikala na bilembo na bango Nzambe ukaona chibi. nzambe afongoli ekuke Shadi akadenge wewe nzebish. Upwe. yali bakuma na kuyosali boni Ils vont garder l'épreuve. bakotikala na bilembo Mais dès lors que l'Éternel ouvre la porte, wana yawe akofongola ekuke et surtout qu'il te tient la main, mingimingi ndenge asimbi yo loboko hadi ukaona chibi. ntango afongola ekuke Ujubwela. yo kokota Ujukupa tula mbulanda. akolongolo na bobola Bulanda na shobo mwikala héritage familial. bobola ata yango eza bosangoli ya libota Bon héritage familial mu bintu bya bu. po ete na bosangoli ya libota biloko eza ebele Ani bya bibi. kaka ya mabe mabe Bya bimpa bali baba nyine bantu bakesi. ya kitoko to ya malamu bakabolinaka bato moke Bakubikila bakwamele ne koti wa famille ye koti. babengeli yo balobi ete compte ya famille yango Koti. kode ya mwa mbembe ya famille yango mwa ntumba boko ya famille yango Bana ben bons. bandeko no nyonso Bakutwele wewe. bango bafukamela yo Kadi kodi wa Yesu Kristo. nde kode ya na yesu kristo Na sha famille kai mukumona wewe to. ata famille soki ebwaki to emoni yo te Jehova ya mukuku akabucha. yawe soki asimbi yo na loboko Ni tutue beninya yeba udi ni kodi wa famille. ata kulutu na yo to yeya na yo oyo eza na kode ya famille Uli ushana ni chitwaji. akotikala na eloko wana Wewe amatakubaje kwanza. yo si bomengola aza Belela Yesu. Soyez bénis au nom de Jésus-Christ. bopambolama na kombo na yesu kristu Azotala bino mena monene tukozu elo côté. Soyez bénis au nom de Jésus-Christ. bopambolama na kombo na yesu kristu Mukanda utu abadi uliwa ambase. mokando totangi ekolobe te Ainsi parle l'Éternel à son roi. Yes. elobi yawe na bopakolami na ye surisi Kadi mutinde mutinsirisi to. kasi natonga lelo eza na sirisi te Udi mubela manyi aditanta budi nzambe mwewa. oyo bapakoli mafuta ya mofuluka epai na nzambe yo Ezanani. eza nani Byose biri mu kukuhanyisha mu kutanta na shokunema. nyonso ekokozangisa yo na kofuluka to na kozwa bomengo Ni masambu. ezala bokono Ni mbujika. soki kimo nzemba Ni ndufu. soki liwa Ni mishoto. soki masuma Ni milau. soki bilakeli mabe Jehova udi umushi. yawe akolongola yango Moi, quand je vous parle de la libération du lien de la pauvreté, na ntango nakoyebisa bino mpona bokambolami na singa ya bobola je sais qu'il y a beaucoup d'obstacles. nayebi ete eza na bibaka ebele Beaucoup d'autres choses qui peuvent vous retenir. biloko mosusu ebele oyo ekokokanga yo mpona kozangisa yo Ça peut être la maladie, ekokozala bokono ça peut être une mauvaise contractation du mariage, ekokozala libaku mabe na kati ya libala ça peut être une malédiction, ça peut être un mauvais sort jeté sur vous. ekokozalelakeli mabe ekokozala balakela yo mabe babwakela yo maloba mabe likolo na yo Ça peut aussi être une mauvaise compagnie, un mauvais environnement. ekokozala otambolaka na baninga mabe ozalaka na ndinga mabe. La pauvreté peut être aussi liée à votre niveau de formation. ekokozala mpe ekangami na molongo na oyo ya etelo Parce que tu n'as pas appris, tu n'as pas été formé. eza mpo ete oyekolaka te otangaka te. Dieu te bénit, mais tu dissipes, tu gaspilles.
Zamba kopambola yo kasi okubebisa okosilisa. Parce que tu n'as pas été formé à bien gérer. Bote balengelaka yo te oyekolaka otambaka ya koyeba komanyola bomengo te. Kadidi ovoye mukukwata kuchazi. Ebongo yawe soki asimbi yo na loboko na shanyota ya kulonga mokugere idi ibwele munda mwena. Ata posa ya koyeba komanyola biloko malamu ekokota kati na yo. Kudi malama kwa bodi ubenga eina makamusu yo boyaka bwana mujana mushimo mudi amukatakata mukalhanga ye bote yo za mobimba kaka ndenge za wana obomi nyonso mpona yo moko nzambe yo mukukwata ebongo nzambe soki asimbi yo abolo likuboje mukalasa ka bonzambe akokoti na etelo ya bonzambe lokukutuma kumakasa bantu bakwa bali mukulongesha malu witaba ayikotindo na makolo ya bato mosusu bakokolakisa makambo ondimi. Intelligence uli wa mulisho muntu bokukwata ne kwenzela malu adibuba mulongesha mayele ekosunga moto ya kokanga makambo obalakisi ye kadi sagesse uli uyenye utamba kwa mulisho muntu bokujumulula ni kwepele bupi buli mokulu kumutatakaja muli beneje linzambi muheshi nde boyebi to ekenge bwanya to ekenge elibisaka moto mpona kokebisa ye na makambo ekokobungisa nzela. ndimumva nyuma wendo ngambila malu nayoki molimo na nzambe akoyebisa nga makambo abu ebelebele awe kumanya yayo koyeba owe kwenza yayo kosala bwanzambi enza po ete nzambe mpe asala. Il y a des choses que nous devons apprendre à faire pour que Dieu agisse, que Dieu accomplisse sa volonté. Il est vrai que Dieu impose sa volonté. Bongo bato soki bali na bwanya pembeni te na chanzambi ba imposer ni sanka atanza mako kweisela bamboli pamboli bantu bali balo kwenza bumuluba bato bakoya kosala lokola ngulu muntu uli ula mamuluba uli yosha mai nipe itokato moto akobatela ngulu akosokole mai kitoko peza ateli pembe hadi yu ilekele bwane somai po kubiru tamba tiki ambote bovanda siko mala na sheyo mije miukuta ata soki ele tondi ulala na potopoto ni muna muluba ituka okomona ngulube alongwe oyo shemai bien basokoli yango mai petwa bayijishe bien balesi yango kitoko udi ulokuya akoya kokende sans tenir compte wa mudi mudi buba mwenzela atali ata mokumba mosalo basaleli ete sangana ni shimali ya bitochi akuti potopoto liziba potopoto alikutiele muto mbungulu kwa usanka bikobo amibwaki na potopoto abaluki esengo maema ele te kimudi bantu kwa balolo munzambi nenge bato mosubayaka na lingomba zambi utangile mujulu kukemasi zambi atali na lola akamwe sembolo loboko loboko likolo loba ete yawe nzambe na bomo yawe nzambe na bomo yokelanga mawa yokelanga mawa papa yokelanga mawa papa yokelanga mawa na mibebisa lisusu te na mibebisa lisusu te au nom de tobeti maboko na mbele. Chishima buninzambi tuenzele mutinemo likambo ya kokamwa onzamba kosela biso na tongo lelo ningamba ni mbwa chishima na lobi malamu ya kokamwa bwaka kwena muntu ni mwakudienzela bimba kubita bidinzambi mwenzela tu ezana moto uya kokobisela malamu koleka maizamba kosela ite udi wambani akolobete wewe bwana udi mwela manyi ati akalengela manyi alisanta manyi ati nema ni bitanta iyo moto ngai na pakoli mafuta ya libaku malamu mafuta ya esengo mafuta bofuluki je te tiens la main na simio na loboko pour terrasser les nations devant toi mpona kokweyisa bikolo liboso na yo terrasser les nations devant toi. Pour relâcher la ceinture des rois.
mokaba ya makonzi et d'ouvrir les portes. mpe kofongolelo bikuke. Chanza cha nzambi chili chikukwata. Loboko na nzambe ekosimba yo. Nashaka kusukila kumoji wa bulanda wa kwenu bakwetu kwa bakongole kweko. Ata bakangeli yo na singa bobola yepai na bino na biso bakongole awo. Bikala mu nation congolaise kudi mukenji mwelese tutukatwa na makusaka tutujana nonike. Soki na ekolo Congo eza na mobeko batia ete biso tokoko bonga te totika lobe babola. Mikishimi bidilia na mukenja. Ne bilima Ningamba mukenji wa mumidima. Mwana tu es économiste londa malo anyuma. Londa. nakoloba mobeko ya molili oyebi makambo ekonomi landa makambo molimo. C'est le professeur Chamala. Wana ezali molakisi ya ekonomi Chamala. Nana balonda kasi kapwena mukenji ni mwamba ni tukana munike ngato mu parlement. Kapwena. Bongo soki bolandisi eza na mobeko kuna na parlement oyo etiama obete toza na babola te. Kadi mu témoignage wa ministre Sakombi. Ne na litatoli ya ministre Sakombi Wakela malu batokas. abibisaka makambo polele Maya tunoa na manyanga. mayo tomelaka ebebisama Lupepe de l'utilitubuya kana lunyanga. mopepe tokopema babebisa Kudi mubutu sese ko vonfu wadi tu. epa mobutu seseko kungwendo azalaka bokonzi ya ekolo na Mikeji yonsu yidi pupela muchanda mu niveau national. nde yango wana mibeko nyonso batia na kindoki na molongo ya ekolo Mudi ndemo wewa. na tomba lelo yo Badima kukwata kuchanza. bakosimba na loboko Kiku ni mwana wa motuto. na mwana na moto te Lobayete Jehova. yawe Simbangana loboko. simbanga na loboko Lobaya ngopya yawe. yawe Simbangana loboko. simbanga na loboko Nyonso oyo bakana. nyonso bakana Mibeko nyonso batia. mibeko nyonso batia Ete na bonga te. ete na bonga te Uta likolo ya mboka. uta likolo ya mboka Mibeko wana. mibeko wana Beta maboko bete ebukana. ekutana Elala. elala Ekwaya. ekuya Ebukana. ekutana Au nom de Jésus je te tiens la main nasimbi yo na loboko pour terrasser les nations devant toi. mpona kokwisa mikolo liboso na yo Mukenji na show mwikala congolaise. mobeko ata yango eza ya ikongo Mukenji na jeune au mu niveau africain. mobeko ata eza na molongo ya afrika Bwana nyuma ya bukoyi somena ayikeba ma renfort. po ete milimo na mbino elukaka mpe barenfort Ya mu Kinshasa idisangile ya mu Braza. ya kisasa esangani na oyo ya braza Badi marme a Congo batandanga nani abene Rwanda abdo. Armée rwandaise wa mu midima ni armée rwandaise wa Congo. Badi bezebishi. Badi bo kumfuanga. boye ntango lipinga ya kongo na ya rwanda bakoyokana te wana lipinga molili ya rwanda na lipinga molili ya kongo bango bakoyokana. Ici toutes les nations devant toi Awa bikolo nyonso liboso na yo doivent être terrassées au nom de Jésus. ebongi ete kweisama na kombo na yesu Lobayete ekoya. ekoya Bikolo nyonso toke bikolo nyonso. bikolo nyonso Oye sangana. oyo esangana Pona kokangela nganzela. mpona kokangelanga nzela Ekoye. Bata maboko ekoye. Ekoye. Au nom de Wanubudi nzambi wenzambu nini. likambo nzambe akosala eza monene Pour terrasser les nations. mpona kokweyisa mikolo Ou les puissances des nations qui s'allient contre nous. to nguya ya mikolo ekosangana ekotelemela biso. Jehova Mumani. Yawa yebi Mfumu wadi tu. mokonzi ya mboka Udiwuluisha disangani ya bakongole. oya kobundisa lipamboli ya bakongole Bobu mumfangana batano na shaba sambo. bayokani mitano to sambo Basinye ma accord. batie
mikoloto na boyokani bambani Congo ekobonga te balobi Congo kabena makutantato bidimu baswika oyo bakangiwa bidimu basinya oyo batie mikoloto bidimi fuanangana ni mikaba miswika mubifuka bya bela mbita ekokokana na mokaba bakangi na loketo ya bato na etumba kia di Jehova wambase yango nde yawa kolobe te toutes les ceintures de roi mikaba nyonso ya bakonzi je vais les relâcher na kofongola yango mbwana kwambase engi kolobe te bidimafumu basinye oyo bakonzi ya mboka muchanda na kindoki mikaba yidimu baswika mikaba oyo balata kudisambile byetu bya mutindemu na libondo ina biso ya ntongo lelo mikaba idisuluka mubifuka bwana mikaba ekofongwama na loketo na bango wawe usanta mpona yo sepela mikenji yabo idichibuka mibeko na bango ekobukana mikaba yabo bibifuka isuluka mikaba na bango na loketo ekofongwama bwa bibi byose bibomubaka mpona bikuke nyonso bakangaki hari nzambi ukukwata na ntango nzambe asimbi yo na loboko chibi cyose ukikanga ekuke nyonso bakanga nicyadibaka soki ya libala nicya muri muwabyose soki ya misala maboko chibi cyose kirimubaka bikuke nyonso bakanga uri mukikanga nikapoepe oyo akanga yango soki kokola nasha muri mamukusela kopru ata mobali ya bala na mbongo mukanga chibi akanga ekuke wamadi bana kabaina makuye kumpala to olobi ete bana bakoko fuluka te sembala musapino bote ozokosa yabisete ozokosa yawe nzamela bomo simbangana loboko mikaba nyonso yabakonzi efongwama bikuke nyonso oyo bakangakala bikuke ya mbongo bikuke ya gerison bikuke ya bofuluki oyo bakangakala kati na libota na nga simbanga na loboko bikuke efongwama beta maboko efongwama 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 onode beta maboko fongola bikuke halibubambali Jehova uli kukwata na ntango bakoloba ete yawa kosimba yo kakulo mwabao muvala kaza kukafika bumema okukukwata akoyawa alati kazaka moyindo lokola mobateli pate mpona kosimba te Jehova uli kukwata bantu mudijende yawa akokamba bato na liloba na ye hauli wumva dili na ntango okouka liloba umone Jehova waliba kumkwata yoka bo ete yawa ekosimbanga didi anzambi likujula liloba na nzambe etelemisi yo kunyumusha eningiso utuka kumoji wa bulanda olongwa na monyolo na bobola lobayete Yesu mumbeje na bongona na shomo mumbitinu ata na nzoto boye musangilu webe buli watijina na didi anzambi esengo na yo koyamba nango liloba na nzambe dipanga dikadidi wamata bakwenzela didi anzambi mokano okozwa mpona
mpona kosalela liloba na Nzambe. Bifikisha Nzambi kuli kukumbajila. Emema Nzambe na kokokisela yo. Jacques Olo Jaza. To chabagash. Umva muri Nzambi wa. Yoka ndenge Nzambe akolo. Uri kukwata kujaza. Asibyo na loboko. Bohanu jinwenda duye ni Jehova. Tamboko kende na Yawe. Akoro yonso signé. Boyoka ni nyonso batia mikoloto. Bokuku maintenir mudikema. Pona kotika yo na pasi. Babo ba signé. Ba matiaki mokoloto. Mikaba ya widitu. Ba mikaba na bamwe kofongwama. Biabwene bipobo ba suika. Boyoka ni nyonso bakangisaki. Hawe wakabiyana bikumbana to. Likolo na yo ekosimba te. Jehova uri kukwata kujanza. Yawa sibyo na loboko. Waye yankayenda akahula pipi. Pona yemo kwa fongola bikuke. Bibi biezabishi. Bikuke sala boni. Bibi biezabishi. Bikamu. Bikuke sala boni. Je vous l'assure au nom de Jésus-Christ, quand on couche à la tune de Dieu. Toi, nous n'avons jamais mouru à Koléou. Kalamingi te binonyo so boko kamonga. Là, la lobi binonyo so boko kamonga. Ce n'est pas la magie, je crois à la parole. Ezali solo kate na ko bimela liloba. Na kwa tidileti yedi bo hato akutani to bon stwenze bishi. Tukukene. Boyamba liloboyo tam tokotalo biso yo tuto sala boni tokama. Tato na boko kamonga. Boko kama. Ah, yebi sebiso to sala nini? Boko kama. Yebi sebiso ba to sala yo nini? Boko kama. On va voir le plus du monde de Jehova weza na shabu isatu na shabu ina na shabu ita. Yokeli kama mimi leto misato mine to ya mitano ya wasa. Hadi huku kwa hata kuchaza. Atamba sibyo na loboko. Yeye uli upita kumpa na kwe. Yinda sa liboso na yo. Uli wamane shema shere devant toi. Alobi na kotambo na liboso na yo. Wewe enda ulonda. Yoko landa na sima. Wani yemu kuna kena ba uyanka yebe. Soka tiki yoke do yomoko. Mukanda utu amani ulu amani. Mukando totage lobi. Mujina mudimi kuna mikwa abujimu mabikina kwetu ni mukuna urakabani manya. Esa nantela. Esa ina ngomba babenga kepa na biso. Bato bakondele pamatakate. Mukuna kai. Ngomba nini? Bakondele pamatakate. Bumudi mujina mutu yaya. Mudimi kuna ya kabani manyana. Lokula nantela otoko kende. Esa ina bambomba. Oyo bato bakonda pamatakate. Jehova uliku kwa. Yawa kosimba yo. Il dit que je marcherai devant toi. Alobi akotamba la liboso na yo. Toi tu es dans l'obligation de ne pas aller ni à gauche ni à droite, mais de
chers parents, chers frères et sœurs en Christ, bonjour. Je rends grâce au Seigneur pour cette opportunité qui nous est offerte dans le cadre de l'activité d'Écossam, École du Samedi. Je tiens à saluer et à remercier les révérends Pasteur Pierre Bolou ainsi que tout le membre du cabinet pour la confiance qu'ils nous ont accordée. Que Dieu bénisse chacun d'entre vous. Amen. Au séjour du 36e anniversaire de notre paroisse Soumouloakane, nous nous rassemblons non seulement pour célébrer, mais aussi pour faire apprendre une foi importante, celle de nos enfants. Trop souvent, ils sont mis de côté. On dit qu'ils sont l'avenir de l'Église, mais on oublie qu'ils en font déjà partie aujourd'hui. Mais l'Église de demain peut-elle grandir si elle n'écoute pas les enfants aujourd'hui? Non, nos enfants veulent apprendre, comprendre, partager. Ils veulent lire la Bible, découvrir son message. Ils vont eux aussi participer activement. Deux d'entre eux vont faire un échange sur l'histoire de notre Église pour que chacun se souvienne d'où nous venons. Un autre parlera des grandes parties de la Bible pour nous rappeler l'importance de cette parole vivante. Et quelques enfants réciteront des versets bibliques pour témoigner de ce qu'ils ont appris et gardé dans leur cœur. Ce n'est pas un simple moment d'enfant, c'est un vrai geste spirituel, une manière de dire « nous sommes là, nous voulons apprendre, nous voulons participer ». Chers fidèles, faites-leur confiance, libérez-les, confiez-les à l'équipe de l'école du samedi. Nous avons le cœur et la mission de les accompagner avec amour, patience et foi. Merci pour votre écoute et votre attention à l'occasion de ce que les enfants vont nous offrir aujourd'hui. Amen. Approchez le micro pour bien parler. Courage. Bonjour Gloria. Bonjour Obed. Comment vas-tu? Je vais bien, merci. Et toi? Je vais bien aussi. Où vas-tu? Je vais à l'église. Ah bon? Où est-ce que tu pries? J'ai pris à l'église évangélique des témoins du Christ en cycle et ETC. Peux-tu me parler un peu de ton église? D'accord, je vais tout expliquer sur l'histoire de mon église. Il était une fois, plusieurs gens s'étaient rassemblés pour prier. Ils avaient un long prié qu'ils eurent une vision. Dans leur vision, ils ont vu une colonne descendre du ciel avec un bout de pain sur son bec. Sur ces pains, il y avait un passage biblique écrit aux Actes des Apôtres, chapitre 1, le verset 8. C'est après cette vision que notre église a été créée. Waouh! Qui sont les avec le premier apôtre qui s'appelait Antanas Moulouakane en 1966 jusqu'en 2006, puis venait le docteur André Chitea en 2006 jusqu'en 2014, puis le troisième apôtre, les derniers, il s'appelle Papa François Kongolomé Jimale en 2014 jusqu'à nos jours. Et ça, notre église est divisée en plusieurs paroisses. Et quelle est ta paroisse? Comment s'appelle votre paroisse? Ma paroisse s'appelle Moulouakane. Elle a été créée le 13 juillet 1989 et Pasteur Pierre Moulou fut son dirigeant après sa paroissiale en 2001 et a totalisé 24 ans depuis le début de cette paroisse. Intéressant. Où se situe ta paroisse? Elle se situe sur l'avenue Université numéro 19, quartier Mateba, commune de Limité. D'accord, je viendrai prier avec toi la prochaine fois. D'accord, au revoir, Obed. Au revoir, Gloria. Joyeux anniversaire, paroisse Moulouakane. Je me présente au nom de Obed Boukassachiman. Nous remercions. Shalom. Joyeux anniversaire à la paroisse Moulouakane. Merci. Je vais vous parler de la Bible. La Bible a deux grandes parties qui sont l'Ancien Testament et le Nouveau Testament. Les livres de l'Ancien Testament sont Genèse, Exode, Lévitique, Nombre, Deutéronome, Josué, Juge, Rite, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 roi, 2 rois, 1 chronique, 2 chroniques et
Ecclésiaste, Cantique, Ésaïe, Jérémie, Lamentation, Ézéchiel, Daniel, Osée, Joël, Amos, Abdias, Jonas, Michée, Nahum, Habakkuk, Sophonie, Agé, Zacharie et Malachie. Continuez. Les livres du Nouveau Testament sont Matthieu, Marc, Luc, Jean, Actes des Apôtres, Romains, 1 Corinthiens, 2 Corinthiens, Galates, Éphésiens, Philippiens, Colossiens, 1 Thessaloniciens, 2 Thessaloniciens, 1 Timothée, 2 Timothée, Tite, Philémon, Hébreu, Jacques, 1 Pierre, 2 Pierre, 1 Jean, 2 Jean, 3 Jean, Jude, Apocalypse. Je me présente au nom de Mouya Lucé, je vous remercie. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Shalom Église. Shalom. Bon anniversaire à la paroisse Loumoua Kane. Merci. Matthieu 19, 14. Et Jésus dit, laissez les petits enfants venir à moi. Matthieu 19, 14. Et Jésus dit, laissez les petits enfants, ne leur empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui leur ressemblent. C'est maintenant, précieux Kolou Tibakou. Je vous remercie. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu, le Seigneur. Gloire à Dieu. Yemoko, Yemoko. Shalom Église. Shalom. Joyeux anniversaire à la paroisse Loumoua Kane. Merci. Je vous récite les livres de Marc, chapitre 1, verset 2. Selon ce qui est écrit dans Ésaïe, les prophètes, voici j'envoie devant toi mon messager qui préparera ton chemin. Je me présente au nom de Mouya Graciela, je vous remercie. Gloire à Dieu. Shalom Église. Shalom. Heureux anniversaire à la paroisse Loumoua Kane. Merci. Je vais vous réciter un verset biblique. 2 Pierre chapitre 2 verset 15. Après avoir quitté le droit chemin, ils se sont égarés en suivant la voie de Balaam, fils de Bosor, qui aima les salaires de l'iniquité. Je me présente au nom de Mouya Jafé, je vous remercie. Gloire à Dieu. Shalom Église. Shalom. Joyeux anniversaire à la paroisse Loumoua Kane. Merci. Je vais vous réciter un verset biblique. Hébreux chapitre 11 verset 6. Or sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Je me présente au nom de Babadi Béawetou. Je vous remercie. Gloire à Dieu. Shalom Église. Shalom. Joyeux anniversaire à la paroisse Loumoua Kane. Merci. Je vais vous réciter un verset biblique. Galates chapitre 5, les versets 19 à 23. Or, les œuvres de la chair sont manifestes. Ce sont l'impudicité, l'impurité, la dissolution, l'idolâtrie, la magie, les immunités, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes,
l'envie, l'ivrognerie, l'excès des tables et les choses semblables. Je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. Mais les fruits de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. La loi n'est pas contre ces choses. Je me nomme au nom de Kabi Saint-Décadiment. Je vous remercie. toyambi bango na maboko te toencourage bana toencourage kosa bien. Elematobele la